Basinga. Singa ya. Singa, você rapida kuna. Wow, bayo. Fanda nena che, fanda. Mwamba. Singa nano efate ba fanda. Yoko tika lao Go back then. Yaka kutaka kupanga watu. Hapa singa pona. Congola, Simba la point. Congola. Yo Simba o tigano. Ado chef. Pesa no ro. Monsieur, non, on va répondre les camarades. Fungola bien.
La réunion du comité technique de pilotage du projet Uni pour la paix et la sécurité UPES en sigle s'est tenue le mercredi 16 avril 2025 dans la salle de réunion du secrétariat général de la Défense. Au cours de cette réunion, les participants ont évalué les résolutions des différents travaux déjà réalisés en vue de la mise en œuvre de la réforme de l'armée, du renforcement de la redevabilité et du lien armée-population dans les zones de conflit. Ce qu'il faut retenir ici, il y a plus de 2 ans, le ministère de la Défense, à travers le secrétariat général, met en œuvre un projet dénommé Uni pour la paix et la sécurité UPES, un projet qui est appuyé par la délégation de l'Union européenne en République démocratique du Congo. Et dans les mécanismes qui ont été mis en place pour mettre en œuvre ce projet, il y a un comité technique et un comité de pilotage. Et le comité technique se réunit chaque 3 mois en vue de préparer la réunion du comité de pilotage. C'est dans ce cadre que le comité technique s'est réuni aujourd'hui pour évaluer la mise en œuvre des activités qui ont été planifiées et voir également tout ce qui concerne les difficultés ou bien les défis par rapport à la mise en œuvre des activités qui ont été planifiées et formuler des recommandations à mettre à la disposition du comité de pilotage pour les nouvelles orientations ou bien pour la validation. Comme vous savez, c'est un projet qui est financé par l'Union européenne, donc un projet à destination des forces armées. Donc l'objectif du projet est d'appuyer les forces armées sur différentes thématiques, dont notamment la gestion des ressources humaines, donc la mise en place de tous différents aspects au niveau du numérique, aussi tout ce qui concerne l'intégration du genre dans les forces armées avec l'élaboration de la stratégie genre, mais également sur tout ce qui concerne la déontologie. Donc comme vous savez, nous avons appuyé l'élaboration d'un code éthique en format de poche à destination des différents membres des forces armées. Et donc ce code éthique va être diffusé, créé et diffusé au sein des membres des forces armées. Donc nous appuyons également sur les aspects déontologiques, sur les aspects formation, notamment la mise en place des formations continues et l'adaptation des cursus au niveau des différentes thématiques, des thématiques administratives. Je pense que globalement, et puis évidemment, il y a aussi un point qui est très important qui concerne la réforme des forces armées et également tout ce qui concerne la redevabilité des forces armées vis-à-vis de la population. Alors, je peux peut-être terminer en parlant des infrastructures, différents types d'infrastructures sur lesquelles on appuie également les forces armées, à savoir d'un côté tout ce qui concerne les appuis en matière de rénovation et de construction pour les centres de formation, notamment sur Kalanga et sur Kinshasa, mais également sur Goma, on avait l'appui à la mise en place de l'hôpital militaire de Katindo, d'une part, mais également sur le casernement. Comme vous savez, avec la situation du Bunia, on essaie de réévaluer, voir comment est-ce qu'on va poursuivre ces activités, notamment sur les différentes zones d'intervention du projet. Otamabino na dimse mete uzali baike penza po kolanda sangwa biso bipai bi RTNC ezeko komela bino kata molongo mobimba na kopesa bino mbote ya mbo komanda sango eye pela nzela botombeli bino bolandi bolamu bwa sango ya mpoko alelo miniti zo mina mitano ngai na bino lisanga po bo sakoleli bino maimaso RTNC ebongiseli bino nambisa na komanda ko bisete Fleuve Congo Hotel ezesika enene e yamba kilelo molulu pona kotalisa mokolo mopesa mela biso bapanzi sango ezali bongo molulu mone mosema ki oboso yemei mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kasi mokambi ya INPC waze ko kamba misala mitali bapanzi sango kamanda soki maloba pona kotalisa te ya solo bapanzi sango baike bazali ko nyokwama bazali ko zanga bokengi bisika biye banguna bazali ko tungisa pe ko nyokoro bapanzi sango atalisi pe te biso bapanzi sango mosama biso toto sa ndenge miako misengeli pe toye bakosa angere ya mabaza kotala réseaux sociaux na sango etoko koma pe kokoloba e pa isa to ezaki likambo kotala pesa ka sango ya solo ya lokuta te na nzela mosala mwayo yango ndeze kotombola misala mya bapanzi sango ntembete na ngongezali koya bilili pe bola ibwa sango
bokolanda ngo be na nzela RTNC na sima ya ngai na bandeko bazali koya tokotika la be na sangwa mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ona mokoma poste moleki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo okati ngumba Libreville zali ngumba kolo ya Gabon tokena libanda ya masano sino Congo Gabonais epai wapi mokonzi ya mboka elongo na molongani waye mama Denise Nyakeru Tshisekedi basaki mobembo wa mosala pene na batata bakonzi zomi na batano bakambi banene okata bikobi ya bango bazwama keza motinda mi tata mokonzi ekolo Amerika na molulu mofanse bonga ya mpifo ya tata mokonzi ekolo ya Gabon Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lengi na tasete na molongani waye mama Denise Nyakeru Tshisekedi bango bana okata molulu monene moye mosalemaki tokundwa bete ze molulu ya bolapi ndaye poete mokonzi ekolo ya Gabon abanda mosala moye lolenge maso malikaka yewana tata mokonzi na kombo Brice Olingi Ngwema yewana azuma loba etela yambo ala pindai na mosala etela ibale ezebo botali silolenge misama bon koko mpe pivo ya bon koko mi pesa maka ya isato bofadisie na ngwende ya kokamba ekolo ya Gabon na sima mapono mima masalemaki pe lolenge ba molubolaki Brice Olingui Ngwema yewana telemi oboso bana baso ba ekolo ya Gabon na sima bola pindai ngala sika ya mema tel bongo mpifo na nzana bon koko maloma maye bo bateli ekolo ya Gabon bo bateli demokrasia pe mabula maso mazome okate ya Gabon esiri ataliseta ko bate ona ndenge elongo bani bongo kata misala miaye akosa penza pona litomba babota malotili ki mai mapeto misala mitel bongo botomboli ebikeli abane kolo ya Gabon ezangate okata maloma maye esengwe kasi ezaki na molulu mona na batata bakonzi ba zoma kikuna misala mia milona misala litomba lineno kati kola biso Congo démocratique talaka masanga pe kwa fake za kopesa pe maboko pe kobeta mwa sete kuno kati misala mina mitali milona ministre waza ministre d'état atali misala mia milona kati kola biso Congo démocratique Grégoire Muchal Mutom yewana zakio masolo manene elongona yoko bai commission nationale eta misala mia milona okati kola biso bobateli bibwele pe mbisi bongo bango bazaki banso na bokuta no kata lingomba ya fake na nzela na mokambi ya lingomba lina Michel Olans yewana ezaki bongo kuna na ndako ya makita Majestic River na commune ya Gombe pona ko sombitina makanso kati boko talo lenge kanya momemi ntombo mama tali milona au République démocratique du Congo mingi penza na matali nkona ya ndenge na ndenge pe lisusu oye ba sopaka na bilanga po ete milona mibota mana lolenge ya mala penza kota mabongisi me masenga na tanga moya mokuse pe na tango ya botombo limisami ya milona kati ekolo biso mipesa kantombo mapamba te soko misala mi mitombo ami ekoza botombo leza la mayema tali nkita leza na tombo ma ya mambi maike penza okati ya ekolo tala kama solo manema ministre d'état ata misami ya milona okati ekolo akambaki toke kuna na université ya Maimatali bongo botongi na lolenge ya malamu po ete bato babika na ndenge longobani ezali masolo manene mayemola kisi professeur René Mpuru Mazembe ya zali bongo moko ngangama ile mokambi ya Institut supérieur d'architecture pe urbanisme okati kola biso Congo démocratique pour kotala ete lolenge mikomiti koleka bato bazindaki na mpela na moluka njili pe bisika bya ndenge na ndenge atali sete ese ko yekola malamu esika moto asenge kotonga pona bofandi pona bobiki okati aye kotala mabele mana mazali lolenge kani okati nguma mokonzi Kinshasa pe bisika bya ndenge na ndenge zela bisika bya bilongo bani moto kovanda pe na bisika bie bisengeli te bongo molakisi René Mpuru Mazembe okati maloba maye azangate kotalisa litomba lya bokeli penza eza bisika bike donc linge ba pesa kanzila mai babengi lac artificiel linge ba pesa kanzila mai we koko sunga pona misala mi ndenge na ndenge misale mai za pona litomba lya babotama pe misala miike pona nite na sika e blongo ba te na kovanda benga ka zone risque esingete motokotonga pona kovanda sika ena nzokande masolo manene mai mazali ya kotala pe ko yekola mabere malamu yambo ya kotonga bisika bya bofandi Tokyo kati tuka ya kwilu ngai na bino oengumba kikwiti ezali bongo omia misato pe mine esanza itano mabuko to betu bana itano moko mwana mboka Diango Nkuia
capable azali bongo mokambi ya libota linene tobengi Beto Sadisana pe moko mondimi okata lingomba aser ya mwana mboka Elezer Tambwe ye wana akomaki kuna mingi na etelo babengi Sanzabana apesa ki bongo saki ya simeti po etelo kotonga etelo eye mizongela pambate misami telemaki asukaki wana te apesa ki ndako asike tonga mibale na etelo kiese ngufaz pona kosungete misala mya bayekoli misala mamalamu na komini ya Nzinda mwana mboka Diango Kiwia capable akendeki kino na eyamba ya ba neo apostolique kopesa penza radio enene sepelisi mitano bango pamba te kokumisa nkolo na lolenge ya malamu na yoko lingomba avec 3 ya pesa kibongo molato mobasani ya ndembo pona nite zala kuna na bayekoli ba Josephine ba sepela kimingi na kinzambi na makaboma maza ko sungete misami tali bokoli mitombo mamala mokate ko la biso pe mikende oboso na lolenge elongobani nzoka dokate tuka otuele mokambe tuka azeko sala maso pote ntomo masolo emonisa mokate tuka ya ye tolobe yango pambate jaba komito ngambo elongona molandi waye na kombo adara matata bazalaki pe na molandi ya mokambe ta major general mama tali bongo bokamati nsango ndenge na ndenge pona kokende kotala bongo esika e babengi na localité Obai yango kuna zwami be kuna isiro kota lolenge ka misami ya milona mize ko sale mapenza na hectare kotoyoko ya boloni ezala kakao ezala café nzete ya mbila kopesa penza mbila elamu na ngumba isiro kokomi kuna misala mize ko sale malamu penza mokambie tuka ya otuele ya yaki kota la miso aye me pona komona ngweza mbala ya mbote miango myandenge na ndemisa ko sale tango iso mwana mboka Jean Bakomito ngambo azeko kele pona kota la yango ezali penza na litomba linene pe akoma kila esika eye babengi yango etelo ya mama tali milona pona kotanda ni mbongo yango ezali ko salema nzoka ndema soma zeko kende malamu penza misebeza ko kende oboso na lolenge elongo bani tembete makumi sipe matondi iyo na mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamba to katalina kali ya mokonza mboka mama tali botomboli ezala milona pona bikeli ya bana mboka ezali na esika yambo po te masoma kende se oboso lolenge mokambe tuka otwele asa ko sela yango tozongi sika wakati kwa mokonzi Kinshasa komini bale matete selembao epapi baeli ngomba ya Croix Rouge mosala molamu okati ya bango molulu mozalaki ya bokambi penza pona tina bofungoli ezala ndako ya zongo eke ndako ya zongo elene pe lisusu Bonne Fontaine akosunga bilenge na mai mapeto babaza koyekola kuna tembete na etelo babengi mokili na lembini mai ndombe pe lisusu bipai na pena komina matete bakamaki molulu mei pona tina mematayi bofungoli biloko bya ndenge na ndenge bongo yango ezaki bakambi moko na moko maloba maye pona kotalisa esengo ya bango na lisanga ya Croix Rouge pona kopesa bango penza ezala ndako ya zongo elamu ezala bisika bilongo bani na yambo ya kokata molulu to pe elamba pona kofunga molulu mo na mokambi ya Croix Rouge Grégoire Mateso asepelaki mingi yaza mokambi ya Croix Rouge na kati ya République démocratique du Congo pona misala mine misa kosela mape misala ya ndenge na ndenge na litomba ya bayekoli pona botomboli ebikeli ya bango ezala bitelo bibale bya bisalema kikuna ndakisa EPD mokili pe etelo révérend Ilunga ya ozami bena komina matete molulu mo mosepelisaki ezala bakambi ezala bayekoli pamba te soko zinga ya moto ezali peto mate ya makopesa malamu bokolo mo nzoto malamu kati ya ye masomana Croix Rouge ezeko sela ngo pona litomba ya bana ekolo Congo démocratique nzoka na mematali bongo bokolo ngono bonzoto toyebi malamu akome kuna na université ya Kinshasa ezali bongo monganga Isabelle Lumbwe Isangu yazali bongo momo kamita misabo peto okati ngwa mokonzi Kinshasa bokombo ya yambemba kina mokambia ilikine molakisi monene Jean-Marie Kayembe bongo masoloma bango mazali bandeli kotala ndenge ni mikolo koya pona kotala pe bisika bya ndenge na ndenge te Isabelle Lumbwe atala yango yambo ya komema penza equipe ya bato bayaka kosopa nkisi pe mino natina koboma mikolobi pe biloko bya ndenge na ndenge bibe esika bato afandi nzoka nde sika bayekoli ya université bakozoma lakisima bango esengeli ezala peto ezala malamu penza mikolobi mizala te pe bosoto bozala te yango bendaka nde makono mandenge na nde esika na bosoto nzoka soko esika ezali peto ezali bongo na litomba linene kasi po ya Isabelle Lumbwe atalisi ete
moto na moto atia loboko na kati ya mosala pote miseme bopeto ye misale manalolenge ya malamu penza bo bakambia université basepeli na kansili nzenga yepe batalisete ya solo ekozala malamu soko mbelele kokoki biano pe bilongo bani bikopesama na mibatali bongo bosopinkisi bipai na bipai ezala ndako azongo ezala bitelo pote bayeko libala na mataya mabango na lolenge lioko lia kimia. Nzoka o commune ya Maluku mokambi ya commune e Alexis Mampa Mundoni asangisaki bayi groupement to bengi teke bakamisa mo koko bana seli bota lioko basolo pona komisa mokambi ya groupement mbu esaki lolenge kani tolanda bilo yo sango Sala musala nyoso na bosimbo ya Nzambe. Donc ba candidat wana bazali au nombre de 16. C'est na bengi sabango ba ya awana commune. Mutu na mutu a expliquer biso ndenge nini ye a eskoki kolobake azali candidat ya bu ndenge nini akoki ko hériter bu wana. Yango moni lelo na bengi sibango nyoso bazali wana équipe ya biso ya commune na quelques notables ya coin ba yoka bango ba expliquer biso comment bakolobake bazali ba candidat ya bu yango na omoni tosali lisango lelo yo elo s'attendre ezali ni kozwa résultat malamu na suka na yango na kiteke balobaka zeldende mukulu matsu nzela mulai mukolo nango ezalaka nani mikolo ata ewumeli suka so ekosala nini Kolokwa komina Maluku toke na komina Njili se kuna mokambi ya komini ena apema kito kati ya bilo ya ye lobilo leki mosala mokasi azalaki na yango mokambi ya komini ya Njile Bumba Ngaliema papi atambolaki bipai na bipai kobanana na balabala Lwemba na quartier 7 ya komina Njili kota loleka misami obongisi baba ye misili etikali be mingoro misema na lolenge ya malamu pe kolona pasipalume epai bato bakoleka na ndenge ya malamu toke ibongo na sika babengi 111 kune sika eye lolenga bope mezalite ata ko bayiko bazana kelasi mindule miko beta bar terrasse bisika byandenge na ndenge mindule makasi penza pe mokambi ya commune ya Njila pesa ki ndingisa balongola biloko bina pamba tese ko batela bana baye baza kolanda matema bango papi Mbumba Ngaliema atikala ki wana ta na balabala Kimbuta kuna pa talisete ya koloba penza ezalite balabala mobimba na loboko wa mwasi loboko wa mobile ezali bale na bale pe bongo terrasse na terrasse kasi malamu te garage ezali na balabala zando ezali na balabala maso mana mazali kolongwa balabala matika la polele esika mindule makasi kokitsa penza pe kokanga bisika bisusu pamba te baye kolibazana litomba ya liboko lililamo na nzana kimia pe maso maleka na lolenge elonkobani soto komi wana sango ya biso apoko lelo esuki kasi matondo na kopesa na limpinga linene esungi ngai ande njeka asimbi masini elongona rola ilunga bango babale kasi Ernest Bolikoko yekuna zepoko pesa bino mongongo mokomela bino kati ya mandako na tondi bino botondi wivini